Bonjour à tous les fidèles internautes de Lola Masolo TV avec le précurseur du foyer congolais partout où vous êtes en Afrique, en Amérique, en Asie, Océanie, Europe. Je prie vraiment de vous dire bonjour, bonjour, bonjour. Belé Masolo, c'est Belé sur Lola Masolo TV. Je vous ai dit avant, abonnez-vous massivement sur Lola Masolo TV qui ça semble le précurseur du foyer congolais. Mon autrement appelé Maloba Liboso. Donc c'est un peu ça. Donc on est là, on est descendu sur le terrain précisément na kati ya lieu ya ba activiste. Dans activiste biso boyebi depuis kala lisu eza bino toujours masolo eza ebele ya kobeta na ye, masolo eza ebele ya kobeta. Donc Congo eza bouger avec Lola Masolo TV. Tolandela makambo moko ndenge ezalaka. Lelo toza awa sur le terrain, kiti na terrain po toza masolo ebele ya kosolola na bino. Nde toyebisaki bino kaka toza wana na terrain. Maintenant ba idéologie eza ebele, masolo eza ebele. Bolanda nanu miso po eza ebele ya koloba. Alors zala attentif, masolo ezali. Toza na ndeko awa. Bonjour papa. Bonjour monsieur journaliste. Comment? Très bien, très bien. Lelo ozotranspire, c'est quelque chose ezali. Vraiment, ezali biso na Omeli biso, omeli biso ya Lola. Bokitelanga le précurseur du foyer congolais. Naza na posa masolo moko alandanga ntina terrain. Oza naza na terrain oyo, yango terrain ya lisu awa. Wawa ezali parce que tobundela mboka. Bana poto, communauté congolaise nyonso yebi mama Lola, yebi bato tu bayebi baza na poto eke liso. Sikoyo idéologie oye nango lelo, masolo eza nini? Lelo masolo ezali, masolo tozali première ezali tozobanda na éducation, tokende na environnement et puis tokoti na actualité. Maintenant sobanda mama totame éducation wana mbala moko. Toatame éducation, toatame éducation. Ok, éducation eza nini ya Kongo? Ozomona ngo ndenge? Par rapport à éducation, bana poto boyebi makambo te koleka. Communauté congolaise eza libanda ya mboka, boyebi mpona baexamen d'état ndenge elekaki. Bato oyo bacorrigeaki baexamen d'état to basali correction, ti lelo bafutami te. Oui, et puis baenseignant oyo bango bazongisi bana classe, babi gratuité enseignement, jusqu'à ce jour baenseignant bazofutama te. Bango bayebi ke toza na moment ya pandémie ya COVID-19, balobaki badistance de sécurité, mais kende na basalle d'école, omona bazongisi gratuité enseignement, omona salle moko 80 élèves, 100 élèves. Wana ezali mpona protection ya bana na biso to bazo expose bana na biso na corona, pendant que monde entier corona kuta France ezongi biso. France abengaki biso libanda mboka, azobenga biso kuna kuta ezongi pire. Biso na Congo, na ngolo ya Nzambe, toza mwa ça va. Et puis toke na deuxième chose, bango balobaki enseignement eza gratuit, mais lelo okende kokobisa mwana, basongo frais ya inscription. Oui, basenga bino bafrais inscription, mais pendant que balobaki enseignement eza gratuit. Donc nazolobela bana mboka, tokotonga mboka na baslogan te, totonga mboka na misala, pas de slogan. Balobaki na état de droit, mais aujourd'hui eza na badossier, eza na parquet, babotela baveuve mapango, babotela baorphelin bamapango. Bango balobaki état de droit. Si réellement état de droit ezali, badossier na eza na baparquet, batraite yango. Deux personnes kaka tomoni baza bénéficiaire état de droit, et puis toza tomoni deux personnes oyo basibi état de droit. Est-ce que vraiment c'est état de droit? Yango moni naza koéclaircir monde entier, bamona, bayeba makambo ezoleka na Congo, parce que bango babengaka biso butu moi lisu mboka, makambo ezoleka ndenge nini. Yango naza koéclaircir bino makambo bozoyoka, baslogan ba état de droit, ce n'est pas ce qui est réel. Donc toyebisi bango batonga mboka na baslogan te, totonga mboka na misala. So bolobi état de droit, botala mpe badossier ya baorphelin oyo bambongo babutango mapango. Nous connaissons beaucoup de députés na Congo babotela baveuve mapango, bakombo na bango toyebi yango, baministre babotela mapango bato, badossier eza na baparquet, bavandela yango. Soki eza vraiment état de droit, il faut badossier na balandela yango. Yango moni tozoloba ke peuple congolais, tokotonga mboka na baslogan te. Toye na deuxième, balobaki kini bopeto, lelo toza ozomona poubelle partout na Kinshasa, poubelle vane. Esika tozosala émission, poubelle eza pembeni. Nulle part au monde esika de célèbre activiste comme biso ya Congo na bapays misusu azosala émission, mais fulu eza pembeni. Bozomona bana poto, bozomona mpona kotalisa bino ke bazoloba baslogan ebele, mosala eza moke. Toke na ngambo ya soti mouton, bazali bato baza libanda ya mboka, bazomona bafoto na bafacebook, nil nil nil, eza lokuta, makambo ezotambola te. Soti mouton inachevé jusqu'à ce jour. Tozoyebisa bana mboka boye, bokosama te, bolanda bainformation ezoleka nsima ndako te. Bato oyo bacorrigeaki baexamen état bafutami te ti lelo, babimisaki mobulu na inspection générale. Bato oyo bacorrigeaki examen état bafutami te. Et puis baréseaux sociaux, baréseaux sociaux nde mama na likambo. Baréseaux sociaux ezwi bambongo avant que bapublication ya résultat esalema. Yango omoni balansaki première lot, basisi kocorriger baexamen te, mais déjà baréseaux sociaux azwi bapoint. Tozomona incapacité ya bato bazokamba mboka, incompétence. Tolingi Congo, éducation ya bana Congo ezala protégée, parce que éducation bana biso bazozwa lelo, yango ekosalaka babongisa mboka lobi. Mais alors soki bango éducation bakomi koboma yango à la base, balobaki makambo nyonso ya enseignement eza gratuit, mais lelo kokende na baekole bazo exige oyo osomba uniforme na ekole, osomba sapate na ekole. Ekole na ekole esalisi uniforme na yango. Eloko nazoba, ministère enseignement eza moko, mais ndenge nini ekole na ekole ekoki kozala na prix nango ya minerval? Ekole mosusu na Matete, minerval prix mosusu, oke na Lemba, prix mosusu, oke Bakongo, prix mosusu, oke Lubumbashi, prix mosusu, mais ministère enseignement eza moko. Donc éducation ezokufa. Baprofesseur, baenseignant oyo bazotangisa bana wana, bofuti bango te. Est ce que moto akolinga avoue connaissance na ye likolo ya mwana wana pendant ke no bino bofuti ye te? Bozomona bazoexpose bana na biso. Ou soit batya baparent bazongela kofuta ndenge babandeki kofuta mpo bana bazwa éducation malamu, ke batika bango na problème o gratuité enseignement. Mwana akolata uniforme na ndako na esengo, ake ndako. Ntango akokende ndako, akei kelasi, akomi na kelasi, na kelasi professeur alobi maloba misato minai, abimi na ye, soki alali na ye. Donc tolingi éducation ya peuple congolais, ya bana na biso, ezala assuré. Biso tosengaki bango basala gratuité ya enseignement te. Preuve, monsieur Kabila azalaki awa, aplikaki yango te parce que akomprenaki te, il est irresponsable, il est incapable ya kosala, ya koassume gratuité ya enseignement, po amonaki badéfaillance oyo eza na kati ya mboka. Mais monsieur Tshilombo, il est venu, asala yango na rapidité sans pourtant komaîtrise bazone mosusu. Lelo totombe ke ba ni oyo balobaki baengage ba ni, toye kocomprendre bato oyo ya enseignement balobi non, ba ni, basyndicat enseignement babi ba ni oyo bango baengage eza ba ni ya enseignement te, eza bandeko na bango, bana na bango, bana baya yango batie bango na liste ya engagement wana. Alors eloko nini, apport nini ezomemela ministère enseignement mpona assuration ya éducation? En fait, apport nini oyo ezomema mpona ministère ya enseignement de manière ke éducation ya bana futur na bango ezala assuré? Apport nini ezomemela bango de manière ke basala oyo, basala oyo, basala oyo, de manière ke éducation ya bana na biso futur ezala bien? Eza nini? Ouais, mais apport nazolobela ministre ya enseignement ya liboso eza boye: na mboka na biso esengeli bapensionné ya ministère enseignement, il faut babima nano, il faut bapensionné babima. Soki bapensionné babimi, nde espace ya koengage ba ni ekomonana. Bino bobimisi bapensionné te. Peuple congolais, tolinga te komema mboka na baeroni. Donc ndenge bapensionné babimi te, il n'y a pas moyen ya koengage ba ni parce que budget ekopese. Bobanda d'abord na kobimisa bapensionné ya ministère enseignement et puis espace ekotikala, botie ba ni. Ya mibale, bino boza ministère enseignement mais boza na baekole te. Quel genre ya ministère enseignement? Il faut tonga baekole. S'il s'agit ya kodefa mbongo, s'il s'agit ya koteka baminéraux eza na Est mpona kotonga baekole, il faut bocommence d'abord ya kotonga baekole. Ministère enseignement, boza na baekole te. Ministère enseignement, bofonctionne baekole nini? Et puis deuxième des choses, enseignant azali mutu oyo il faut azala na bavaleur, parce que enseignant nde azosala mpo mutu atanga, abima député, abima ministre, abimisa, abima président. Le seul pays au monde oyo enseignant aza na valeur te ezaka Congo. Baenseignant, il faut aza na valeur. Bovote baloi mpo na protection ya baenseignant na assemblée. Baenseignant, il faut aza na valeur. Salaire enseignant eyebanaka te. Oyo bafutaka ye en franc, bozofuta baenseignant salaire eza fixe te. Oyo babakisaki 3000, oyo balongolaki 10 000, donc bozoconsidere bato wana te. D'abord, ministre enseignement, nazopesa yo message oyo: il faut commencer d'abord ya kobimisa bapensionné. Ya mibale, kotonga baekole parce que boza na baekole te. Quel genre ya ministère enseignement? Ya misato, kotia salaire oyo eza na valeur ya motu azali enseignant, salaire oyo enseignant aza komérite. Lelo bozofuta bango na bacacophonie. Les enseignants ne méritent pas ce salaire parce que ozosala mosala. Moi, j'ai des enseignants oyo je connais, bakufa misu likolo kokoma na clé. Topesa bango valeur mpo Nzambe mpe apesa bino mayele ya kokamba ministère wana. Soki bopesi bato wana bavaleur te, donc pasi ya pamba na mosala bozosala. Et puis eloko tokoloba, population congolaise, mutu nyonso po akoyela yo lisolo oyo ya enseignement gratuit, yebisa makambo wana alingi yango te. Tolingi te éducation ya bana ya biso ebeba. Si il s'agit ya kotangisa mwana na privé, ofuta mbongo na yo esika mwana kozwa enseignement ya malamu, sala yango mpona avenir ya bana na yo. Ok, maintenant sikoyo lisu bandeko balingi bayeba. Eloko nini il faut baenseignant basala mpo bazala respecte na salaire, mpo salaire na bango ezala intact ndenge biso ezala? Eloko nini il faut baenseignant basala? Yo ozopropose nini? Bacontinue kosala bagrève, bana batanga te, ou soit bayoka na bango na bango na basyndicat na bango, bavanda, batrouve solution moko eza préalable de manière ke bana batanga normal? Ouais, mpo na ngai, conseil, apport, tant qu'il y a un résistant na kati ya mboka, tant qu'il y a un activiste congolaise, nazoyebisa baenseignant boye: ya liboso, il faut bolongwa kozala manipulé. Bolongwa d'abord na kati ya manipulation. Basyndicat ya baenseignant, bolongwa na kati ya manipulation. Koma boza na badonnées na bino, mais babengisi bino epa mutu moko boye, soit disant ministre ya enseignement, soit disant président de la République, abengisi bino mpo na bosenga appliquer eloko. Bino boyeli, boweleli kozwa na baenveloppe, bakaboli bino na salle. Bino moko baenseignant, baporte malheur na bino eza basyndicat ya enseignant. Bino, il faut bokoma fort, bozala na objectif na bino. Ata songola ayambi bino, il faut bomemela ye toujours base de données oyo bino bopréparé. Boyeba nanu kogarde d'abord valeur na bino po bokoma na valeur. Et puis ya mibale, bovivre na bacacophonie te. Basyndicat nyonso enseignement ya Congo, bozala na liloba moko. Eza te soki bolance grève, bamisusu na gauche bazotangisa, bamisusu na droite bazosala grève, bamisusu na gauche bazosala grève, bamisusu na droite bazotangisa. Ce n'est pas ça. Il faut bozala liloba moko mpona mpe bato wana bazokamba mboka bapia bino valeur. Lelo porte malheur na bino moko eza bino basyndicat enseignant. Bozomipesa valeur na bino te. Bozali en pleine grève, mais motu moko akobenga bino, apesi bino miette, bozwi, bokati grève, bozongeli bacours, bozongeli kopesa cours. Bakopesa bino valeur ndenge nini? Bomipesa valeur mpo bango mpe apesa bino valeur. Bino baenseignant, boza na valeur, parce que soki bino te, mais bango baza badéputé wana te. Lokola bino moko bozomiyeba valeur na bino te, yango moni bango bazozwa bino mpe ya valeur te. Un enseignant aza motu azwa mbongo ndenge moko na député national, aza motu azwa mbongo ndenge moko na député, parce que enseignant azali motu azorendre motu utile na société. Mais lelo na Congo, enseignant baofuta ye 50 000. Na baécole privé, ofuna enseignant 50 000 o même pas. Même ata moto ya mosala na ngai ndako, nafuta ye 50 000 te. Mais enseignant azotangisa mwana po apesa mwana matière, un jour mwana azala motu. Donc baenseignant d'abord bamipesa kilo, basyndicat ya baenseignant bamipesa kilo. Babengisi, babengisi bino na baréunion, bozwa baenveloppe wana te, bomemela bango base de données, baapplique oyo bino bozosenga. Yango message. Ok, merci, merci, merci bandeko balandi nyonso ya Lola Masolo TV avec le professeur du foyer congolais Christian Sambe, mwana suka maloba liboso. Nayesaki bino toujours, masolo tozobeta, tozokobe masolo eza tellement ebele. Tokomi siko na deuxième point oyo tika na bongisa nano mpe deuxième point oyo esalanga elengi vraiment. Bon, deuxième point eza atanga ngai so naloba, bayambi ngai na émission moko na koloba mabe, mais toyoka nano lisu lisolo ye. Non, deuxième point eza eloko moko boye: jusqu'à présent na Congo, tolobaka nano korésoudre ya problème, eza problème environnement. Environnement, ça c'est notre deuxième point. Maintenant, environnement ya Congo, je sais pas ezalaka problème nini. Bakonzi na biso, ese biso ya toboma Yesu, tosouffrir na bamanière oyo. On va la parler avec lisu lisu. Tokomi na deuxième point, eza environnement. D'ailleurs, bino mo bomoi daa na nsima na biso, tovandi mpo toyebaki toloba makambo environnement. Otala déjà environnement ya mboka na biso ndenge ezali, façon etaleli. Donc lisu, eloko, apport nini yo ozomema mpona ministère ya environnement? Eloko nini yo koyebisa bango mpe mpona ministère ya environnement? Naza déjà na esengo ya koyeba deya ke ministère ya enseignement ya mboka na biso, éducation, déjà ça va. C'est peu important ya kosuivre na vie. Moto akoka aza te, biso nyonso tobakisaka oyo toyebi te. Peut-être makambo toyebi soki kozala très utile, c'est un peu ça. Maintenant, na ministère environnement, eloko nini ezosouhaite basala mpona mboka oyo? Parce tozomona bamai partout, baterrasse bouché. Ouais, environnement na Congo, environnement eza kokufa. Quand les gens disent que le ministère environnement, c'est des cacophonies. Donc on ne fait pas, batika batika so bablague baosala mpona mboka. Environnement na Congo eza kokufa partout. Ngungi, ngungi ntina Mont Fleury, ngungi ntina ma campagne. Nazalaki na invitation moko epai ya grand prêtre de mare Pascaline Botofi na Megal, mwana mwasi moko oyo asimbi bajeune congolaise na kati ya Kinshasa. Pascaline Botofi abengisi ngai na ma campagne, baloge ngai na hotel wana ma campagne. Esika nakendaki, bangungi natali na se, bacaniveau bouché, bapoubelle kilikili. Ministre environnement, Namoni bazolona bafleur na Limete de première rue à 16e rue. Ngai nalobi boye, etake un résistant na kati ya Congo, mosala wana bozosala ekoaboutir na rien. Ya liboso ezali bato bazosala misala na environnement na basalubrité bazala bien payé. Comment un agent ya salubrité 6 mois impayement? Comment un agent environnement une année impayement? Est-ce kosala mosala wana na volonté? Base eza nanu paiement ya bato bazosala mosala wana. Ministère environnement n'est pas important dans ce pays, parce que ntango moto aza na environnement bozofuta ye te, ntina yango ezali bobanda d'abord ministre ya environnement. Naza kosadresse na yo, monsieur le ministre, il faut commencer d'abord à bien payer les agents de ministère ya environnement, parce que bozolonisa bafleur wana de première rue à 18e rue, bolonisaka mbango banebe bandokata matiti wana elingi ekoma lokola zamba. Ndenge changeur ekoma, bana poto baye batika Kinshasa, batika Kongo kala, bakenda libanda ya mboka, ntango bakoya bakuta échangeur ekoma lokola zamba, bakuta 16e rue zamba ya matiti, bakoloba nini? Bozowelela bainitiative, c'est bien bon, bokendaka nango mosika te. Namonaki ministre environnement azwaki bapau, akoti na bacaniveau ya Barumbu ya zando, abimisi kaka de pau, abwaki, bafilme. Vous, vous êtes rapide ya koimpressionner population. Okoti na caniveau, obimisi kaka de lutu ya pau, bafilme mbangu, olekisi na journal, monsieur le ministre asala mosala. Poubelle, poubelle partout na Kinshasa, bacaniveau eza bouché, fulu partout. Bopesi bapolicier mosala kokanga bana bazoteka mai, n'est pas important. Bausine eza na Limete, il faut commencer d'abord ya koferme bausine. Bokangi un veuve, un orphelin ateka mai oyo azodétruire environnement, mais comment plus faire raison que bausine esala yango na Limete? Bawiski bozokanga, baoteka bawiski, mais comment plus raison bato bazosala yango na Limete, na libongo awa oki osomba agene, ozobima o antidrogue ekangi yo. Mais comment plusieurs raisons ya moto amemi agene, barge oyo ememi agene na libongo, bozosimba yango te? Vous êtes là pour tracasser la population. Environnement, environnement zéro en République démocratique du Congo. Kobanda lelo, nalingi na informer peuple congolais boye: biso mo nde tobongisa mboka na biso. Ce sont des étrangers bajo wana baza na baministère, banani banani, ils ne sont pas des Congolais, ils ne sont pas ni grandi au Congo, bayebi mpasi ya Congo te. Mwana mboka partout ozwami, okomi ndako na yo, okomi lupangu na yo, zwa saleté, tia na poubelle ya lopango. Bato oyo bapusu balekaka, bato oyo bapusu balekaka wana, bazwa yango, bakende kobwaka yango bisika oyo esengeli. Donc soki topesaka confiance na bato oyo bazogere baministère, bazogere mboka, tokosouffrir. Lelo environnement ekoma wapi? Bato bakoma koseka biso. Mindele soki baye na Kongo, bazokanga bafulu photo, bazokanga baterrasse photo, mais bajeune bazali, misala eza te. Boza na mauvaise volonté. Yokanisi soki bolance engagement ya bajeune ya ministère environnement, baboya mosala te, mais bozo maltraité bato bazotravaille nanu na kati ya ministère ya environnement. Bokozwa bajeune, boyebisi bango basala mosala, bozotika bango kaka bajournalier, bajournalier. Nulle part au monde na ministère ya entreprise publique ya l'État bajournalier bazala. Kaka na Congo toza na bato na ministère ya environnement bapeti ba 20 ans ya kijournalier ya ni. Bato wana bakosala mosala ya volonté te. Soki boengage motu, moto aza na baassurance oyo travailleur azomérite, bato bakosala mosala malamu. Ministre ya environnement, tika nanu koboma nzoto, banda d'abord ya komécaniser bato basala mosala wana. Ces gens, ils travaillent. Nga namona mosala basalaka, bazolona bafleur de première rue à 16e rue, mais baza bajournalier. Tozala bato, comment moto akovanda 20 ans na kijournalier? Assurance na eza nini mpo azwa passion ka, azwa engagement ka mpona to évolue na basecteur wana? Toconsidere nanu bato bazosala na basecteur wana, to engage bango, et puis oyo etikali bakosala yango na molimo. Ok, nalingi pose selon moko: est ce que dans un ministère pareil, dans un ministère soit ya mboka moko quelconque, soit ya mboka ya pays moko oyo oyebi, est ce que ekozala na bajournalier? Est ce que bajournalier bakosala na kati ya ministère? Je sais pas. Maintenant, ça y est, une question à toi, olimbolela biso yango. Est ce que boyebi loi ya travail elobi boye: journalier aexerçaka pendant 6 mois, soki tolekisi 6 mois, azokende avale, akoma temporaire. Temporaire, c'est la personne oyo balongolaka ye lisusu te na mosala oyo, ndenge balongolaka journalier asali na mpoka kili. Temporaire, journalier, différence eza nini na temporaire? Journalier soki aye te, basusi mbongo na ye ya journée, mais temporaire aya aya te, aza déjà retenu. Soki moto asali 6 mois ki journalier, d'office faut akoma temporaire. So akomi temporaire, temporaire to anangeaka papapapapa ba 6 mois ou une année ou 2 ans, baengage officiellement. Ozomona, so biso na Congo toza na bajournalier ya ba 20 ans, 10 ans ki journalier. Donc disons, ye moko leta akoki kobuka mibeko na ye moko. Ye moko leta azobuka mibeko na ye. Leta azobuka mibeko na ye parce que loi ya travail elobi boye, code du travail elobi, so moto asali 65 ans ya carrière ya service, il faut azwa pension. Kende lelo na entreprise ya leta, omona bata 80 ans d'âge. Alors loi ya travail elobi moto azwa pension na 60 ans, 65 ans ya carrière ya service. Lelo bato ya 80 ans ya service bazali sikoyo bazopesa bango pension te. Leta ye moko azobuka mibeko na ye. Batika komanipule peuple congolais. Makambo eza importe, esengeli basala yango. Biso tozoloba, nous nous faisons pas la politique ya kofinga. Donc biso tozosala politique ya kofinga te. Lelo mbongo ekufi parce que bato oyo bazwi bapouvoir, ce sont des gens oyo balekaki na TV, afingi, afingi, afingi. Donc mutu wana azogere na kobanga wana, abendi mutu wana. Zoka mutu oyo obendi ye aza na vision te, ye mosala na ye kaka kofinga. Yango mboka tokomi boye. Nous sommes pas le moment ya kofinga. Nga lelo soki babengi ngai na travaille mpo na mboka na ngai, na kotravailler avec des conditions, parce que bato baza baministère balelaka liso Congo. Biso toza coincé. Tala, toza na ministère awa, balingi tosala boye te, balingi tosala boye te. Voilà, merci bandeko balandi nyonso. Tokomi na fin ya cette émission, na suka émission oyo tokomisaka bino. Abonnez-vous massivement avec les professeurs du foyer congolais Christian Sambe, laissez tout masolo ebele ya kobeta. Donc comme il faut, bobenga, bobenga numéro eza wana, numéro eza affiché wana, Christian Sambia. Donc appelez, pesa baidée, tokosala yango. Toza toujours en collaboration, toza en collaboration. Donc tozosolola masolo eza ebele ya kobetela bino silo na Masolo TV, votre chaîne de confiance. Bafani nanga, tokolela bino fort. Donc appelez, tosolola, tobeta masolo. Liso aza wana, aza wana toujours mpona kodécortiquer makambo nyonso mabe donc bakonzi ya mboka bazosala. Donc c'est un peu ça basopelelaki bino na journée lelo yango mpona cette émission. Bato nyonso, napesi bino mbote. Bafani tu ya Lola Masolo TV, bandeko tu ya Lola Masolo TV, napesi bino mbote. Donc c'est un peu ça. Lisu, eloko nyonso eza ya kobakisa po émission comme déjà na suka, soit mutu nini oyo asali oyo ozala partenaire ya Lola Masolo TV na journal lelo? Donc napesi mbote na Shagi, Shagi Prod, Shagi Prod. Super Prod. Super Prod, mokonzi ya limete, jeune aza na bambote. Napesi mbote na mama Lola depuis Irlande. Merci mama, enveloppe oya kaka, ezoyaka toujours. Merci na baaction sociale na yo mama. Bandeko tu ya Irlande. Bandeko tu ya Irlande, comité Irlande. Voilà. Mosala bosala. Nyonso azobala. Azobala. Peut-être ezali le 20 suka. Merci parce que nayambaki déjà. Invitation na bino ezoya na avion. Invitation na bino eya na avion. Nayambaki déjà mama Lola, merci mpona enveloppe ya bandeko ya Irlande. Nayebi ke bino bozalaka fort kotala. Et puis napesi mbote na Pascaline Botofi, la Mégale, Gilles Mousir na Noblesse. Et puis napesi mbote na Babi Mousir, na madame na ngai, et puis mwana na ngai Jos Mbadika, Enoch Singi, et puis Florence Moseka. Napesi mbote na papa na ngai naka cerveau de la logistique, Oscar Ndoka, et puis mon vieux Mangali, moto sage, président Lota. Napesi mbote na base mobimba ya Liso ya Kongo na marché ya Liberté. Ok, merci. Tokomi na suka ya émission nde toyobanaki. Bandeko nyonso nayebi boza toujours branché sur na Masolo TV. Christian Longo la madame, bisous. Donc bato baza ebele. Donc ma tante Chantal Epi depuis France, namoni bino. Donc masolo kobetisa ebele, bato baza vraiment tellement nombreux. Donc sepeli bafani tout, babone tout ya Lola, ya Lola Masolo TV depuis Irlande. Nayebi Irlande tombé sur le professeur du foyer congolais. Donc tous ensemble, donc peut-être la prochaine émission. Check, bye. Nalobi baside.